voiceofcongo.net news on real time. Voice of Congo ya yo, Voice of Congo ya nga, Voice of Congo ya biso nyonso. Merci balandi ya Vision 55 na Voice of Congo. On baza partout na monde entier balandaka émission oyo ya Vision 55 na Jobour na South Africa. Lelo awa to uti bongo kotala bandeko na biso na prison oyo bakangaki 20 Congolais bakangaki baloba eke baza ba rebelle. To uti kotala bango na avocat oyo ya sika oyo bazwi akutani na bango asololi na bango tobimi siko toza libanda ya prison toza pe na bandeko nanga awa moko na moko apesa likanisi na endenge touti kuna na kati. Ok, on a été en prison, on a visité nos frères avec l'avocat chevronné qui nous a accompagnés. L'avocat va entamer le processus de liberté provisoire bientôt. Ils vont sortir, nous sommes vraiment optimistiques qu'ils vont sortir. C'est ça notre souhait. Nathalie. Merci pour quoi ils ont pour un question. Quand on combat aux ambango à l'embiatika au kima, matika au lembi c'est parce que kima kakati kanamba au lomana mboka biso. Les sengolele ezala kota ba héros, to même balo ba signaki, o ba lobaka ba kanisaki. Mais to lo bandeni to pesi merci. Na mutu nyonso akota libenga le lokolo. Akota le boko na libenga, apesa ki renzi na e. Era na mwende pesa so makasi ya kofuta avocat pour les lois télé maboye to pesi congolais nyonso merci. To bosa ni papa Dino te méchant États-Unis, to moni pe papa Benjamin Demba. Na maman Moussa combattante à makasi na Amérique. To pesi merci. To lobby que les gestes comptent. Les locaux bosali to pamboli bino to pamboli ba congolais nyonso. Et si bino ke kalate ba nyonso ba oya to hotel mana ba hona arma tungulu. On a constaté la peine de la élite n'a pas besoin de noter qu'elle a marocain. Merci. Oh maman. Pour toi aboy. Kada kuna minga olobate na Monique. Mkoloana toleragati. Omoni siko to komo seka. Ke ngambu na biso to gani. Mama leo na zane sengo na yaka nga kotala ba frère na nga fête na prison. Nazo nga na olila melelo to seki. To sololi to zi avocat o mutema na biso banda ozela. Vraiment na pamboli moko la moko atiaki RN na ile toza kotambola ba mesa. Faut contribuer na mbongo to futa avocat. Na Monique espoir ezali. Na si avant le 23 to kuta na place Tungulu to robina. Po na za si ba robima. Na pesika merci na ba silence. Ndenge analobaka na bomoko to kotelema okabwani to kwela. To pesi merci na bandeko oyo bazwa kotala bandeko na na prison na likanisi na kati ya mabondele na biso ezalaki etozwa avocat oyo akolobela bandeko na biso kotema liboso na bango. En tout cas to nzambe akokisi nkano tozalaki nango otukozwa ba avocat oyo bazotelela bandeko na biso. Ne eloko tozosenga na bandeko na biso non bato ba continuer kotiana na liboko na poche pour contribuer na évolution ya procédure. Tout ça na benza bandeko na soza na benza ba torte. Oyebi problème na biso oyo za na Congo. Yango na tosengi bino boya ebele bosangana na biso nyonso bino tu boza ba Congolais boya ezamaka mabato. Tozo pesa merci na ba oyo nyonso bataki liboko na bango na poche pour ta komisa avocat awa ezali kambo ya pamba te. Il fallait ki caution moko ebima. Alors ezo continuer pe kaka kobima donc nan to silisi yango te. Yango to sengi merci na ba oyo bandi ko btia oyo ba tie pona déplacement ba avocat ba ko malelo. En tout cas to sengi bango merci. En tout cas pona représentation Amérique to sengi merci mingi bina ba toza kuna na Amérique na kombo ya Gino méchant oyo azaki signataire ya oyo to recevoir lelo. To pesi merci mingi na ba oyo so ba na Amérique et puis Europe bani ba tous pas continuer na musala o toza nango. Oyo bine pe boza nango mais ezina ni biso ba toza côté na Afrique du Sud o to benga ka buchika. Alors lelo oyo to pesi toujours appel. To senga appel ba Congolais ba ki mate baya. Et koko yela pe yo. Éviter que non bango sote et koko yela parce que ça lit à biso nyos nous ça ka ta lit.
papier koyela koyeya koto oyo otika yango te atoyeli koto tokolanda mpe bino mpo tosapote bino tosupporte bino telili bobima na kati ya libulu oyo bozali eza injuste eza te bazosala prison moko boye ya juste to eza injuste na mboka mopaya eza kongo te bakangi mpe motu na eloko te alors eza idée ya moko na moko na biso awa donc tosengi bino merci mingi ya baoyo batiaki benga na poche batiaki liboko na bango na poche e na baoyo bazaki koyoka yango na mosika bapoza babanga te tozali tokopesa yango formation ndenge ezali bacontinue na biso tokenda elongo. Merci Vision 55 elobi papier oyo nga na simbi ezali papier oyo nga na simbi ezali reçu oyo ya mbongo oyo euti États-Unis bandeko na biso États-Unis batindaki mbongo maître Dino méchant oyo botindaki mbongo epai ya pasteur mbongo esi ekomi reçu yango oyo na maboko donc mbongo na bino ekomi mpe esali mosala na yango. Mama Nene lolobi nini mpo na ndenge biso touti? Ok, eloko tobandaki kolela biso nyonso tu lelo oyo nzambe atie loboko tokomi presque à la fin toza ya kosepela tozalaki na mai na misu lelo elongi na biso ekomi ya koseka tosepeli mingi bato nyonso oyo ya Rotaizaville Yoville oyo bomonaki elongi nanga ba rn na bino ekomi lelo avocat azwi mbongo abandi koentame les vrais procédures. Si tout va bien ingeta omona bango libanda kala mingi. Je voulais ajouter quelque chose. Nous sommes une communauté en Afrique du Sud. La communauté doit être dynamique, forte. Premièrement, la communauté est noble. La communauté congolaise, partout elle se trouve dans le monde, elle est noble. C'est la communauté, on ne voit pas l'individu. Ici, nous sommes engagés à défendre toute situation éventuelle qui se pose pour la communauté. Et nos frères qui sont arrêtés, que ce soit à Johannesburg, que ce soit ici, nous devons faire de sorte qu'ils soient dehors. Le problème, ce n'est pas moi, ce n'est pas les combattants seulement, ce n'est pas les sages, ce n'est pas la communauté exécutive de combattants, c'est tout Congolais. Nous devons être unis pour une seule cause. À l'Afrique du Sud, libérer nos frères et définitivement faire partir Kabila et que Etienne Tshisekedi wa Mulumba, qui a été élu massivement au Congo, Mwana Mboka, prendre le pouvoir pour que tous nous puissions nous réjouir de notre bonheur, le bonheur de notre pays qui est le Congo, dont Dieu nous avait donné toutes sortes de minéraux. Nous devons tous être unis devant un seul idéal de faire partir Kabila définitivement à son à la Rwanda. Merci si j'avais dit. Maman, ce que j'en ai l'eau à Obakissa. Non, non, combattant pour les ça nous combattant bango. Mais tous biso tous qui m'embango pour tout bengana. Bango n'a pas qui m'a déjà mbango. Oui, mais bango m'a oya bomba. C'est combattre, mais bango yande bando yate bango m'a triomphalisme na bango kenda wa. Donc on a combat au loin ça sécurité. Cette détermination à tout un peuple. De décider que tu dis na bango peut te dire na bango. Tu peux si bana belle merci et belé. Na koyo ki sa bateau Sony. Tu peux si bana Belgique merci et belé. On a marche na bango le 27. On a réclamation na bango la vérité à urne. Puis on a Johannesburg to l'inviter. Tout ça ko luka kaka vérité na réalité expression profonde. Il y a peuple congolais dans le mois de novembre 2011 et trouver gain de cause. Merci. Sikoyo combattant pardon na kacho malbate pona na mono ngo bakisa mwa lumba. Ndenge ba okanga kanga ba combattant boyo zo bangisa binote. Bon ezo bangisa biso suspensate parce que to moni que non les résultats comme pembeni. Tant bazo kanga bato et puis bazo sope ba version originale ya musika le susute. Alors to banga ngote ata to komi million de peut-être maloba na biso sikoyo koyokana. Otolobi na malembe tolobi a haute voix boyoki te tozoganga bokanga kasi ko banda ko mangwana ba papier po boyeba que non les écrits restent. Alors elona ina bakisa biso na bakisa izani tozo sala musala oyo bino nyonso boyebi ya kolandela bande musala na prison bato oyo bazana ba pays bipai na bipai bazo téléphoner tozo ko pesa biso yano peut-être na ba réserve tant mususu mais biso yeyo oyo tozo kolandela dossier abandebe na biso na mawa yake babima libanda baza libre lokola biso to continuer litre na biso ndenge ezalaka mais eloko na sengi na bino nyonso bato bozala bandako partout bozala badutu bolongana na badutu na bino
bopesa nano confiance na presse moko oyo toza na ye kombo nango ezali Vision 55 ye nde azalaka na baprisonnier ye nde azalaka na kote ye nde ariskaka bariske oyo toza nango alors tosengi na bato nyonso baza na mosika peut-être biso ya mosusu toza baindividu mais presse eza groupe oyo ezopanza sango so basali fo pa biso mpe topanzi bango sango boyebi eza nango 1000 bopesa nano oyo toza nango tout près oyo tokufaka ensemble toriskaka na bamenace nyonso eza Vision 55 na critiquer baninga te mais na minute oyo tozali vision devant Vision 55 depuis tobanda bakota ngo alors bomeka kotia no ka awa olingi ozo information ya Congo luka Vision 55 niveau te eza wapi ya kalango yo yebate eza wapi ozo amona Vision 55 nazokumisa bango te mais nazoloba nde bango nde bazomema information po batrouver ngai bomona na kamna liste ndo Vision 55 na kati ya procès na kati ya prison c'est Vision 55 ngana bengi bango te baye en tant que ba congolais bazobondela mboka na bango alors oyo bokoza facilement olingo tinde loko ko contacter bango to stomoni sérieux na bango yango wana nde lekunamia bakisa wana biso tout ba congolais. Merci Balandi. Vision 55 eza émission na bino émission ya ba congolais nyonso tout biso tozaka pona kolobaka vérité awa eloko yeza likambo mbongo nano esalama te papier ya mbongo batindi na bana poto bakombatant baye nango papier yango oyo nde balobi na Vision 55 émission na bino elobaka toujours vérité elakisa bino sikoyo mama risoko ozala eloko nabosana eloko moko nenga nalobaka na groupe de gens oyo babenga soki baya mokuli batika biloko wana baosala komba eza ya mutu te bafutaka mutu te biso oyo tozala bakombata pale sikoyo toyebi bakombata libanda po méchant mabe bato wana baosala biloko moko ezalaka te bango baza bavoyou te eza bavoyou mosusu bafanda ndako balata maputa mais badernien de voyou mais maîtrise batika koambete basi wana naza parmi basi wana batika koambete basi wana namona bango toza na prison namona ya mokuli moko te aya na prison baprisonnier kutu bayebi bango te ke baya kovisite même nos frères congolais oyo bakangi soi-disant bango bazomimona bango nde bakolo komba tomoni ata mutu te mais pourquoi bazo koambete basi wana batika baje wana oyo akodémissionner il fait que démissionner etalié comment ezocontinue lelo basoki bake 10 yebake 15 bakouta quelque part bakobakisa parce que eza likambo ya mboka eza likambo ya mutu te ke bafutaka ye oyo to nini non batika bagrimase wana tosi tozwi avocat sololi na bango tozongi na esengo mpe toza pose toyebi ke cette fois-ci victoire eza na ka na biso batika koambete basi ya bapauvre femme wana koya kobengisa bango baréunion mike osi longtemps baopesa bango eloko moko te batika koambete bango yango na ngai kaka naloba yango na inge nabosani bana ekaide bapeti na ngai ekaida botalaka sere na bio nalele bino fort aekaide kokufaka te il faut bazalaka mpo bakorjaka bino aekaide kokufaka te jamais tokozwela bango kuta avocat mpo boza koambete bango fort boza koambete bapeti aekaida fort aozwela bango avocat nga sere na bango na telemi na aozwela bango avocat loyako mpo boambete bango lisusu te aekaide ekokufaka jamais fo bazalaka mpo bakorjaka bino soki bolie mbongo babeti bino soki bosali fo pa bakorge bino aekaide okufa te mpo bosala eza nango eloo te merci balandi ya Vision 55 Vision 55 ezali émission oyo biso tolobaka na biso vérité tolandaka na biso bato partout bango balingi partout bokobenga biso tokoya masolo nyonso bokoloba tokozwa yango mpe tokobimisa yango mobimba eyo ezali masolo ya mboka tolandaki bandeko bayi kotala bato na prison nde bapesi biso mokanda balobi te bolakisa parce que bino nde bato bolobaka vérité bolakisa mokanda ya mbongo oyo ewuti poto yango mokanda yango ya mbongo bapesi na maboko ya Vision 55 émission na bino tozolakisa bino mbala ebele botala nano esalama te bambongo ewuta poto tomona ata papier ya pamba te na média mais oyo papier yango oyo bato batindaki mbongo mpe basi félicité bango na bandeko bauti koloba awa Vision 55 eza ennemi ya mutu te Vision 55 mabe na biso nde vérité ennemi ya mensonge nde Vision 55 soko buki lokuta Vision 55 ekotelemela yo toza mpona bato nyonso tu oyo eza likambo mabele soki omoni ke baninga mosusu baavance bazwi avocat kota kaka na bango soki oyo mpe oza na meme ide na bango mpona kobimisa bandeko kota kaka bobimisa nanu bandeko
bandeko yango mpe kaka eza ya prison te bandeko yango bamisusu baza kuna na oyo badems video mpe bakangamaki osangani mpe kaka oyo bazwaki kote oyo bino mpe bozwi kote oyo nde kosala bien ke kokotisaka badésordre na kati ya communauté peut-être mpona likambo mwa eloko me mwa eloko nga namoni ke likambo eloko eza na bato mosusu baye mpona mitema malamu babongisa communauté me boluka bakerele te bozonga oyo eza émission na bino bye tozocontinue toujours na vérité na kati ya vision 55 VoiceOfCongo.net, news on real time.